Bonjour à vous tous ceux qui me suivent en ce moment. Vraiment, Tolanda Serge Kindomba, journaliste et ouvre ma télé, mais je bounde la mboka makasi. Lelo akoloba makambo ebele o eko scandalisé bino. Na boy kokota na détail. Tolanda enano. Et on se retrouve juste après. Merci, c'est parti. Bonjour, sans rival. Ya solo Serge yo. Vous avez le col à roi David et la minute où il y a quand même beaucoup ici Bagoliath, il y a besoin de secret dans l'île. De Konanga n'a pas eu besoin de secret dans les abattables. Moi, Sali Nicolo n'a c'est na livre sacré au bishop à Congolais de Tikala n'a pas héritage. Il y a Bitumba et Kumba qui national du secret du Amoluba. Moto ba Congolais balobi trois fois plus que Nelson Mandela. Mate ya oya ye, aboya kanyaka, oya loba le peuple d'abord, yangwana biso do tikali, na bitumba na ye, tina suka tozo continue, yangwana de secret nangaye. Kobo ya kekocha monoko nangana opposition, me libumu nangaya nangamba bo konza kabila, yangwe logo ngana boya, na tikala na mate ya wana, sekro na fandeli, yangwana ndeko nanga san rival. Ya solo ndeko Basil, agalaka pe kolobabo ye, suka suka, akotal masoloa kanyaka, alia supu. Ndeko na biso Daniel Safu, Mike Mukebayi, bazaya koloba pe kaka boye suka suka ba bakoti na masolo. Alors yo pozo lo baboye eloko nezo rassurer bandeko nyoso peuple et surtout bandeko na biso UDPS ke yo ko décevoir bangote. Ndeko nanga ona ko ekoyebisa yo yo kali seso nzeta te umeli ndenge nini ebale ekotikala ka jamais kobongwa na kambisi oyoki yango bato mosutu wana bango na kati opposition opposition za lokwa ebale. Biso tu twali wana na kati mebambisi bali meyeba ke twali na bantete pe bali wana oyo yozo kanisa yeke alimbisi ali na opposition entre temps ye atikala jamais koza na opposition ye ali na mosalo ye ayekosa ayekodefendre bokonza kabila oki yango. Donc ngana koyebisa soko moni ke ndeko Basil akatisa atikala jamais kozala mbisi na kati ebale ye azalaka oyo tobengi nzete soko moni ke lelo bandeko na biso lokwa Daniel Safu Mike Mukebayi bato oyo ngana yaki na bitumba naaka na respect na bitumba oyo ya bango na kanisa kake bamikolo wana babundelaka peuple congolais naye kososola ke batata wana babundelaka baindividi bali bato ya mabumu minoko ya bango batie na opposition mabumu ya bango ya lina kokonza kabila okomwa moto afingaka kabila maliaka misole utake pa José Makila okomwa moto aleki na division a kritike kabila entre temps aliaka misole zo ute pa moto bitakwila moto moko aka ya kokonza kabila alokaka bato na kombo a grand mero ya ye tala bango esika bazwaka misole okomwa moto lokwa Safu akoya afingi kabila upwa uu njoka nde ayaka nani moko ya bakonseye ya mbatu. Zomwa, bali bambumo nzamba sungi biso na nzela ya molimo ya Tshisekedi to sosola. Heureusement bana Kinshasa bapesi bango nanu maboko te ya kovote bango komba depute po soki tovotaki bango ndeko na ngai sans rival tolingaki tolela tolingaki tozwa ba Basil plus tala conséquence ya misalo ya bango yango wana ndeko na nga sans rival. Donc nakoyebisa yo ngai ndenge nali bwe bitumbu na kobundaka yango ti mokolo o peuple congolais akokoma neloko tobengi etat de droit ekozala ndenge solo ya solo Serge Kindomba na meke kosola mwa moke na bandeko wana ntango bayaki na Afrique du Sud Mike Mukebayi na Daniel Safu balobi bayoza peti na bango bango nde baforme yo na monde oyo ya media bango nde balakisi yo musala oyo kasi ntango ozoloba boye ozomona te kozobima pe ingra bazomona yo oza ingra ndeko na ngai. Au moins, bah, il y a des gens qui ont été formés, mais il y a des gens qui ont été formés, qui ont été défendre les intérêts des individus. Il y a des gens qui ont été formés, qui ont été Kabila Moïse Katumbi. Ngai na zo défendre kilo ya pepe congolais Félix Tshisekedi. Mandoki bimaki a totali sana ki mandoki. Bango balobi ke bango batikala jamais ko formé ngai. Nandimaki yango, oui. Soko tuninga motuna na ko reconnaître yango mais na li ingrate pona bandeko bali ko landanga bandeko na fo bae bani to ebi tumba ya politique to ali ne loko to bengi démocratie moto azali libre ya lite ke soki na kutani na yo bino bo memangai na makamba Katumbi ndeko na ngai yeba yango depuis Kabila zui bo kontina mboka o de 2001 ndenge lui Michel yaka na mese Kabila Kabila nanu atikala ko pesa mboka o te budget ya 10 milliards de dollars. Mais il y a beaucoup de Kabila Sangisa, ba notable Katanga, qui a pesa ka province ya Katanga, 10 milliards.
mais choki na ya na mona kabilongi ba katange ya li obe mabe ndeko nangaye etali samiete katumbi ya binja ya nini 10 miliyari wana ina kabila baliaka ya ngonga na lubake moto lukua katumbi na kweko suteni ye zamende kunangai alimu sali ya kabila batu bapumoni mboko batie biso na kondisho apasho nui la kondibie tango tokabwani na bango tokombwa tokabwani na makambo ezali makanisi ideolojo bango bazo ni gababu mdela nga na kweko mdela ideolojo wana tende kunanga ye bisanga ideolojo ya katumbi ya nini si katumbi ali même virus ce que dobike bokonta kabila kabila ali leto aparena ba mafia proteja ba miibi ba criminel economique ye bisanga katumbi ndenge ali wana ye moko auti na kata bokonjwa trafic d'influence bokonjwa ba benefisa kana fraude fiscale moto lokwa kamita doit détourner misolo à l'état est-ce que ndongo yebeli katumbi akweko kanga olive kamita na ndimita kakweko kanga ye donc na mokuse na ko ebisonde konangai na zali pas un grave vis-à-vis à Batouana, mais à Libo Solo, on a l'Iko défendre. Motu Kabolinga na Batualo, Koutalo, Kwa Batatana, Mikolo, Ndekonanga, on a Tiki Bango, on a Sosoli, Kibitumba, Nabango, Alibitumba, Peuple, et Alibitumba, Yalibumu, Ndekonanga sans rival. N'a pas ça, on a Kisamoko, Tamoso, Yébiangote. Oyebe miso kiosko elekaka na Kinshasa bande kwa diaspora bazola nanga ba yebi yango. Mike Mukeba yaka na dossier moto moko babenga kae na komba kabone moko akano. Aya lobi moto wana baki luko bakangisha na faire ciment. Ndeko. Finalité ya makambo nyoso Mukeba bande ku demandi. Entre temps waka misolo wa moto wana moto ali na pasi na boloko na ne. Me molonga nyo ya ya kufuta ka Mukeba imisolo. Kwa ni bwa lobaka. Atinda gai na televizyon. Me telma bango bali bato ni bumweleki bango koleta nyonso bati lukwe bafandi atali alobite. Ndeni na kwe kusuki sa Mike Mukebayi. Akukuta na Mike Mukebayi wapi na restoro babengi kini plaza babenga ango rotane luko mo bato akukuta kabila batonga sikawa. Akukende kuna yuki soni tende kwa geko lia. Nani akupieze na kati bati lukwe bamembele koko nyangi. Na kati ya restoro sika ba remete $15. Bah, combien? $15,000. Joa moto lokwa Daniel Safu sans rival. Daniel Safu awa bokondwe kangi yawa. Tango bakangi ndenga mesana kufinga. Ndengo moni bakome kufinga kanga. Ngana zote nuse bango na magamba bosolo. Bango bakome kufinga kanga ye. Kotinda bato bameagamba. Bango biloko wa zolo. Bale gade vizo po bafinga nga. Baobio azanga tata. Azanga mamae. Alala kana permanence. Na obaki na ndimi yango. Nga yoyo na bundaka bitumba. Ndenge mogo maboko wa Felix ya Lipembe. Kwa iba miso detate, asa katrafik na influence ta akanabadilite, bango bali na bandre pa ba Jose Makine pa ba Pita Kwira, ezo permette bango bazo kamisholo. Ngayi na zo bunda kumba na ngayi elingi o yangaya ya ye panzambe. Mwa mokio ya fufo na kwe kulia, na pesa kanzambe mese. Menaye biso eloko mwako ndeko nanga. Tango bakangi motoloko ya Daniel Safu. Webi nino eleka? Daniel Safu bakangiye oh ya senga ka general ka songo bolimbisi tala moto ali kana televizion lo bigi Congo ali capitale mondiale ya violation a droit de l'homme bato bakufa ka na baboloko ebi yango trebende kuna ka sa rifa mais ka songo akotuna ena kasho aka malamu oh na ki malamu obande kolia bien oh na bande kolia bien ba condition kasho za malamu andimi yango ndeko nange suki wana te bakanga Daniel Safu Safu akotinda mwasho ya yeba benge na komba mazozo. Wake ndi kubenga mugalu na telefone ya bisege bakangi Daniel Safu. Eske moto opposition aka model wana? Esuki wana tende kuna ngaye. Daniel Safu. Ngayo na kendaka kuzwele mbogo pa Felix Tshisekedi na limete na 21h30.
na lobaka yango ndeko Eliezer ali na bomo ya kufite ndeko mo babenga ka Michel akazonga zonga Felix Tshisekedi bole ali elenge ayebi yango ndeko na ngai sa vuja marika samba ko simba eloko a mwana moke a 5 ako na kotuna lobi yo moto atinda ko Felix Tshisekedi wa kufinga Kabila est ce ka pesu ya talipa Daniel Safa obite ndeko na nganga kanisa ki Safa kunda ka bitumba solo Njoka nda bunda kabitumba ya lokuta ya libumu batu batinda kae. Ezuki wana tende konango. Ebi seri moko bango mi balena mukeba ibakota ki konflit ndeko sa rivalo. Ebi yako très bien. Oui. O baswana kana bandalo. Ebi baswane la kanini. Mm. Daniel Safwa kende pa ya Jose Makila sumanda. Makila pesye $200 na ye. Azupe desa ya mukeba ya lobi memela kulutu nao $200. Safu ndenga mesana kumela baninga misolo. A kozwa deso ya ye na mukeba ya kuya ngonyo sotu akboli yango tango mukeba ndenge pa mesana kobenga moto babenga kae Samso ali proche a Jose Makilo amemela kabango misolo moto wana ayebisete kulu dwatinda ki misolo nao deje pa ya Daniel Safu ya benga Daniel Safu ote zana ale baseli bakamata ni bandongana oyo kaka Botswana oyo kike epe pa ke kome Musafa kome kotinda batu ba finga mukeba inabilini ya kipona makapona bali na leçon te yali synonyme ingratitude ditenga na kwe kozala ingrate vis-à-vis na bango na zo reconnaître bango mais natali ke soki na continuer na bato modèle wana de konangai ngai pe na kokota na makambo bosoto makambo kaniaka ya kodia kozo monoko yango tikia ngona opposition ni bumo ya yo tikia ngona ngamba kingakati olobike kingakati tondisha na inatonda na vimba deko Ya solo de Serge Yemisabiso okoki koyeba montant oyo Moïse Katumbi asombi na ngoba ndeko na biso Daniel Safu na Mike Mukibayi pafuta ka bango kombi oyo na kweko yebisa no bandeko na ngafuti Mike Mukibayi utaki kosa to de reponse na makambo na obaki awangani yango ke moto kona ya liboso afia zo ngo grâce à Muzitu oyo na kweko bango boyebake Mukebayi Muzitu Adolf Muzitu Fumumba afuta kaye $1,000. Muzitu abandi kofuta ye depuis alaka premier ministre. Di lelo afuta kaye $1,000. Yepe moto amema Daniel Safu na kati ya COP. Safu azwaka $500. Mukebayi akati akaye $200 pesa ka Daniel Safu $300 par mois. Mbongo Muzitu ebimaka. Mbongo wane ali nini? Bango bato bazala a la base. Ndenge nga lobaka ke Muzitu ali parmi miyiba mboko. Bango bakwe kolobaka ya kote. Bango bato bayaka po ba netoye image ya Muzitu na opinion. Kolobaka ke Muzitu azekaka malamu. Muzitu asaki boye. Muzitu asaki boye. Mesoko niko kanga bango tuna bango bino bokumisa ka Muzitu. Tango abande kosa nana yaki mokoti. Kabila to Muzitu. Okomwa bango bakofanda. Sui. Mbongo ya Katumbi nana pesi bango misolo ndeko na ngai. Kombo na ye Kalonda Salomo Eskadela. Ye moto abenga ki mukeba. Ipotango mukeba ya ndimaka masina vote ana Kinshasa. Moto waka kondre ya alakate. Moto waka kariye mbongo alite. Tangwe komi Felix Tshisekedi, komi Felix Tshisekedi aliye mbongo. Kalonda benge na nzela singalobine yo mukebayi. Olingina tika kofute la ondako. Olingina tika misolo na pesi takayo. Aoki mote mapasi. Aibisa Salomo kalonda lobi limbisa ngayi. Pomoni yendenga akana tema akafeble desu ya pia za komplekse. Soki meme yo akana mbongo. Entre temps, la politique ndenge twalibwe kalondali chef nanga te twaliba partenaire koko simba te to kabwani chef nanga ali population peuple mondali mokonzi. Okindeko kalonda bisi bango na kopesa bino yo nazo bakiselo au-delà de $2,500 ozwaka chaque fin du mois na ngomba. Na Daniel Safu nazo bakisa misomisosu sans rival. Yango wana omoni ke mukeba itango bakwika nyako bauti kozwa mikolo baute kopesa bango ba 5,000 Ndiye komisi bango bilobalo basa riba na Kinshasa. Ndiye bapesi bango mission akoluka koboma Felix Tshisekedi. Bapesi bango mission babi IDPC kufa. Bobo kunjo esepela. Okinde kuna ngai. Ya solo vraiment Serge Kindomba totikali na 2 minutes. Vraiment ce qui est totali sa balandi ya sans rival na ko nosso ya monde. Eloko nini Moïse Katumbi azo kanisa po na muninga na yeti Tshisekedi po basolo laka. Mena CCC aza kotinda ka Salomo Sikadela. Nini yango plani yango ezali vraiment organisé et pas ina bande komusio opposition contre Félix Tshisekedi. Ezali nini batuba yeba. Deko ona ko
ko ebisa bandeko bazwini bako akolandanga na nzela no sans rival baye bake Messi Katumbi moko ya ba criminel économique le plus célèbre de la RDC bato ba bomimbo kango ensemble na bokunja Kabila yeba ya ngonenge aliwana alingi election te Katumbi alingi loko to bengi dialogue to bandela maenyonso ezonga zero e ko permettre ye azonga wana Kinshasa na Kongo Kinshasa ko e bazala na carte de fer ya zumo agesoka ali libanda indiki Kongo ko vivre te Kongo ko vivre il faut kaka yala na carte yango ane loko biso to seni ni to boy to ningi koyoka yango te biso to ningi mapona 23 décembre mission na bango ya lakini tango bayaki lokwa ba ibaki misolo aleta lokwa ba pia kimboka o ba yebembe na ikumba kinasonal Tshisekedi o to bengi papa ya demokrasi na Kongo ba pusa ni pembe ni bo masumo ya bango sa nini elimbisa ma lokwa ba mona kike masumo elimbisa mi ba kene na mapuna mi lokwa yena Kabila basaki ni kelemba ye tatali kelemba kima Kabila na misolo epe si Kabila kanda po bango mi bale bakana confirmer makambo tali ba kongolete yali kingo ya meli muninga misolo yango epesi kanda obi ale abata le loko zonga suna mboko de tanke ngana kuzaka ba monike kufanda kuna na exile ali pass ba kokukate ba ngi basani ba instrumentaliser mukeba ina safu balobi ke bino mission ali i depeche wana foko boma bango ba kende mapona mite otango tokokende dialogue e permettre bango bazonga mende kuna ngai yango moni Felix Tshisekedi tangwa telema ka ebisaka bango ne Ndelo ya biso to kokende ali transition sans Kabila. Osoki bondimi yango te vitali bino monaka bato ensemble baki contre biso na bato de Belice. Mais le loyo dialogue bango bazoluka wana ndeko na ngai sans rival kanga mokolo alelo. Dialogue soki to bandeli nyonso ya zero selon schéma ya bato Katumbi. Ndeko na ngai yeba ke Kabila ko sese loko to bengi referendum na boko. Bango bali na idée basala 2 ans transition basali o babenga ka partage a gato Katumbi azongi to bandela maponami bakwesi nanga makambo nyonso et puis finalité to sa nini to ke d'élection a kimia entre ta biso to lobaka bo biso bilinga génération sacrifié makambo nyonso Kabila ko kozala moto yeba ke solution malonge ko bima kate tant que monsieur Kabila li problème na Congo akopesa ka jamais solution tala nini nini mboke kufi yango wana na koyebisa bandeko bazolanda nga bo soutenir likanisa Félix Tshisekedi asosoli ete ke Kabila komema biso na nzela élection te soki tolobi toboya machine a voter kombo nango foto kende négociation ndeko nanga sans rival soki boboyi machine kombo na yango nini négociation ou rien na monsieur Kabila nani wakondimazwa makala moto achango na moto na yalo bakengai moto na ngito negosye na Kabila eske Katumbi biso to kweko kwa na opposition Katumbi jamais ndeko na ngai ok vraiment merci beaucoup kanisi na bango ezali ya mabe balingi te ke Félix Tshisekedi azala kandida inike opposition ndenge bali wana bazokaka ngo motema pasi tozoka banungunungu ezobimawa ke ye Katumbi na Bemba bazonika basuteni Kameleon na kata makambo na baloba ke yabi makandida iniki. Oh biso tozolo bayango. Kandida iniki ya peuple to chef pute. Ya liboso to lobi fois za la moto atikala te ko sana bokunza Kabila. Il faut pas za la moto a bénéficier tant na 50 fois mon ko ya ba congolais. Il faut pas za la moto ba congolais ba lela na kombo na ye. Moto nyon so saka sulu patronage a Kabila ba ye bayango ke ba contribuer na misère ya peuple congolais. Donc, on peut ça comme un modèle où on a des chances à la candidat, la contre opposition. Candido et Abisso, tous on dit, Nabitumba et Félix et Tshisekedi, à Tigali, vous avez dit, vous avez dit, moi, je suis allé au Martin Fayil, vous reconnaissez, vous avez dit, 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 donc on a voulu que les abandonnés konanga yanguana pour la rencontre na bango ya Java et puis mukeba ya na sonité de konanga a outi koleka na télévision locale na ebite soka liya kini ni abi o Katumbi a bengi a pesi mitin dolobi na etia mandoko ya yo stimela ki Félix Tshisekedi na se a eko senga sese le fe bolimbis a lobi ki ali bitumba démocratie mandoko ya ya tiango na se biso dolobi biso déjà mandoko ya biso ya li likolo
Likolo, pourquoi tu l'oublies, Likolo, tu l'ingi ma ponami, le 23. Ce qui vient au Bandaka, qui est donc un dialogue, mon sousou, biso tu combattre, dialogue n'a qu'à Damboka. Ok, merci beaucoup, Serge Moukebaye. Je crois que Serge Guindomba, pardon, tu as dit 2 secondes ou 3 secondes seulement. Est-ce que vous pouvez aider Batobola Ndabiso, autant de la biso, ne fils que ma journaliste engagée. Oh, ma bundi la capeple, nombre d'abango, on ne sait plus sur quel pied danser, parce qu'en ce moment, toujours y batte nani à zan nani. Alors, bah y ba somba mi, et ça ba Daniel Moussafou et Mike Moukebaye, to tikalina ba nani na opposition, to repé sa confiance. De konanga na boe biso, ba yo bo kwe kope sa confiance, na bitumbo to alina yango, kope sa confiance na moi na mobalo, ba bengi Israel Mutombo, ba benga kaye mouluba ya mwindu. Na ebite kande komusu ba yebie. Mwa mubali wana alina nzela bo solo. Moukebaye na Safu bali na opposition ya monoko. Ni bumo ya bango alina bokonza kabila. Tango moto azoli yaka azosaka bakombili. Badil politiki na batwa bokonzo onde konanga. Yeba ke moto wana alina nzela sembote. Abongo Peter Chani. Abongo Peter Chani. Nde konanga yi Peter Chani osi ile dans le bon. Mais le mal y a ni mingi ozali komo na wana bazo bela maladi ya maba. Maladi obali nango kumbo nango Salomo Kalonda. Ye moto apesa kamitindo soka lobi yo. Ogomo atata mokolo yo kanzelo kwa zo kunda bitumba. Ya ina volonto ya ye moko njoka de Kalonda moto ye bisaka ye Salomo. Abizongisa bwe. Loba mabe bwe pona Felix finger bwe. Problem na bango ya ngwana ndeko nangaji san rival. Abongo mwana mobali yo. Mwana mobali yo kabongo. Nde konanga imoto wana tika jamais kozana bitumba. Ya bundaga itumba te sans rival. Ok, abongo nde konabiso. Nde mokona bato na ebiso bazo. Nde konabiso Eliezer Tambwe. Nde kwe Eliezer alina ntela po moni banda bitumbo e bandi okalonda instrumentalize bato contre Felix. Atike kozwa position te sans rival. Afanda kimi ataka bango makam na bango nyoso. Balo baba finga ya makambo itali ete. Alubaka na elo kote, position na eto ebi yango te, yango moninga na kuankuraje position na yo ya jui, sagesso ya saleli na makambo yo. Ndiye na kwe kondima yango wana. Vraiment merci mingi, vraiment totika. Yo mwambote na banani, bazo lande pa jibeka, azako landa yo, Amiral Chims, Maître Dona, Bogis Bompema, bazako landa yo. Ah, na pesi Bogis Bompema mbote, na pesi batonyo so, na pesi mchipule joli, mchips, na pesi mbote, na pesi bandeko nyonso tu ya chobu, kuna na pesi bango mbote, na yu moko sa rival, na ndongo kanishi ngai, yiba ango kena ali disponible, bato balinga kiteke, doso lulaka, na yiba kena ali, soko bengi nga pona informasyon na kuyano la usa rival. Vraiment, merci mingi toko yamba, yu lisusu mbala yasima, ozali abiso, chaque jour toko zala na yu pona ba informasyon, tina kampanye, au copé sa gabisso d'informations sur la campagne déroulement d'Ango. Merci beaucoup, Serge. Merci beaucoup, vraiment. Ok, maintenant, on dégoûte sans rival. De retour sur ce plateau, Bande Konangaï, ce que j'ai dit, Oyo, Bakongole, nous sommes beaucoup opé sa confiance, vraiment, comme journaliste, Bakombo Tangamiwana. Mais la députation, Tobo Sanate, Eliezer Tambwe. Aïbate, Aïskrokate, Abomate, Azapeka maboko pembe lokola fati. Kongole nyoso zolanda ngai. Kanga kombo Eliezer Tambwe. Ayebana akenda sango. Eliezer Tambwe. Banda banda musala na ye. Vraiment plainte za la rate. Eliezer Tambwe. Vote ye. Yende mon lobeli. Vraiment ya peuple. Nangama media. Vraiment. Ako decevoir binote na parlement. Ko vote bi vota votate. Ko vote bi vote la mwanza. Te. Congolaises et Congolais, bino nyoso sima ya Eliezer Tambwe, na bandeko na biso ya media. Ba musicien pe ba postulé na députation. Bandeko na ya bandundu, vraiment, si y a des provinces, on a sans rival na linga kamakasi, na linga pe province ou ya bandundu, ba mpangi ya kikwiti, vraiment, zamba yo ki kole la nabino. Aboui kotine la bino we rason, aboui kotine la bino. Frère Patrice, ba kolabo. Aboyi kotine de la bino. Ba ou nyo subino bo yebi wana ya bandundu. Ba kolabo. Me aponi be moko. Oyo, ako servir peuple. Ako servir province ya bandundu. Ba bengi na kombo ya Didier Lacombe.
Lacoste. Didier Lacoste n'est l'homme qu'il faut, le musicien qu'il faut pour à représenter province naïe. Voter Didier Lacoste numéro ne yango wana. Numéro naïe yango wana na carte électorale kende voter Didier Lacoste. Bampangi nyoso ya kekwit. Bande konanga masimba nima, bande konanga nyoso ya bandundu. Vraiment bon voter Didier Lacoste. Na zutan e belenga na son rival. Na zutan e belé akosa na investigation. Na moni e pemeni ya Kabila te, na moni e pemeni ya bakolabote, na moni e pemeni ya batu o ba bomi peuple te, na moni e parce que ça va miser musu ba contribuer pe tout na ko boma peuple. E belé ya e belé belé. Soko la dit liwa ya Madilou, o ko mona ke musicien za kina sima. O la dit liwa ya tel ko mona musicien za kina sima. Même liwa ya papa Wemba, Kabila aboma ye mo côté. Musicien za kina sima, mais Lacoste aboma pété, ayiba pété, atonga ka pété. Bon voter Didier Lacoste. Bon voter pour ma candidat nyonso ya UDPS Leonard Titambala. Tu repères ma coordonnée naïe. Merci Tozana Bino. Ti le 23 décembre. Ingeta. Ingeta. Bruno Tshibala. Azali moutou ako modir. Balouba nyonso. Bruno Tshibala ake Kasai. Pour a préparer arrivée ya Shadari. Oyo nyoso konete ma colonel na meeting ya Shadar. Eza la moyena 100 francs, moyena 1000 francs, moyena 2000 francs. Ba mama nyoso ya balouba. O bozana bozaba to changement. Bon lokaye o toloba na chiluba kuchi pa. Da ba province nyoso na mona bato oyo ko lokaye simba kama kasi. Eza ba mama balouba. Na mona ndenge ba loka mo bati na match ya Bilima contre Chinkunku. Ba mama ba bimana ba balabala. Ba ota match teme na maputa kabo. Ibo bati ka moni disu jandundu. Mo bati ka moni disu jandundu. Bande kunanga mo bati ya kokate. Mo bati ya tsanda tawana. Grand joueur. Donko ko pousa na kutu te bande kunanga. Me mo bati ya kokate. Chinkunku azwa kubu. Lelo bande kunanga ina mbujimai. Oyo nyoso akonyata lokolo na ye pona meeting ya Shadari bolokaye. Bolokaye. Oyo tobina kuchipa. Ela imilau. Vraiment. Po Shadari abomi balouba ebele. Histoire ya kamwena sapo. Mais c'est Shadari. Pourquoi les Congolais a le mémoire. Ata la mémoire. Ya mémoire courte boye. A la mémoire beaucoup de connards, ma caméléki kara lobi, les lots au Bosaniango, tout ça là, Bosoni à peuple congolais, te bal pa ya bazo se kabiso ba otcho la biso ba mona biso lokote. Pourquoi mouto abomio au qui se panaye? Abomelio mama, le bio qui a peso mbisi. Abomelio bana, le bio qui a peso mbisi. Tes personnalités. L'indima, on a la nozala, mais on a la kibomoto. Balouba, bokendete. Makambu ya Shadari, balouba, bokendete. So yi bokende, za ouba me ma banda. Na yi bina kambu na balouba na kansonda. Balouba bamba yi kansonda. Ya solo. Shadari ya bomisi baloube bele. Na yistora kamwe na sapoubane betu ba muka sayi. Nous nous voulons dire que quand yimalo a Shadari to quand nous yimalo a Shadari to tu parles aussi montu wakumu tu nous chipe tu parles tu parles qui ouais to tu parles qui ouais tout to tu parles qui marche à moumen to tu parles à moyenne ou formo a dit que ma moyenne chana ou ce que chipe baluba vraiment bande konangai makamu ya Shadari bo pesa yango mukongo. Tokutani mbala ya sima Ingeta.